Salut ba shooter nyonso volcanique TV bokamata ya bino ba bisous na bisika nyonso tu bozali ntango nayaka boye na na ngombe mwana mongala mwana equateur mambenga nayaka pamba te seki likambo ezali baya na oke mingi te na oke gauche te na oke droite te naolakisa bino video oyo ezo choke bino na motema nazolakisa bino video moko bomona ndenge nini Couple moko bazui moba azui mobali na abengani basali mobali lelo aza na 65 ans mais abimisi mobali libanda bozela tolanda tolanda yango biso na bino biso nyonso tu bomona ndenge nini papa oyo abimi babotoli ye na bavalise na ye babimisi ye na bachasse. Voilà, c'est parti. Allez, vas-y, vieux con là. Allez, prends tes choses. Allez, sors de chez moi. Allez, vas-y. Denti. Sors, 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 sors. Prends tes choses, sors de chez moi. Ouais. Alors, voilà. Ouh, qu'est-ce qu'il est beau. Ouh, qu'est-ce qu'il est beau. Ah, je t'avais oublié. Voilà. Il n'y a rien. Oh, c'est bon ça. Mobali azoluka biloko ne mais yoka mwasi ndenge aosala. Voilà. Il n'y a rien. Voilà, il n'y a rien. Oh. Oh, il n'y a rien. Non, t'inquiète, il n'y a rien. Il n'y a rien, il n'y a rien. Il n'y a rien. Ouais, il n'y a rien. Ouais. Il n'y a rien. Azo filme ye. Ouais, il n'y a rien. Mobali na ye. Pas, non. Oh. Là, mon mec qui arrive là, pardon, pas. Oh. Boyoka ndenge aloba. Ouais. Il n'y a rien. Ouais, le père, c'est pas, non. Tu perds le temps là. Il n'y a rien. Il n'y a rien. Tu vois les, les aiguilles. Ah ah. Tu vois, tu vois les aiguilles. Quand on a de gauche à arrière, ça tu vas pas la de ma mère. Eh, tu vas pas la de ma mère. Eh, va dans ça, va faire brûler ça. Non, va dans ça, ne veux pas de ça là. Voilà. Mmh. Voilà. Bye. Bye. Non, ça c'est un petit. Mobali aosala manœuvre ata mosusu mwasi akokitisa motema me wapi. Voilà. C'est tout. Ouh là là. Est-ce que ça me change le ceinture? C'est pour moi. Oh. Massa. Hmm. Bye. Adieu. Mais elle a ses cigarettes là-bas, il a mis dans son sac. Il a un paquet de cigarettes, moi, il a des cigarettes. Il cherche les cigarettes. Moi, ah, je sais pas, vous avez des sacs poubelles là. Non, je vais cigarette à Diallo. Tu as un paquet là que tu as mis dans ton sac. Mais je n'ai pas pris. Merci. Tu as pris. Lève le sac. Lève, lève le sac. Non, il a gardé. Ouais. Mobali aosala manœuvre hein? Bashuker na ngai ya mibali ntango nayebisaka bino soki omoni anomalie moko na kati ya nzoto na yo yaya rapidité luka mama volcanique tv naza mpo na bino bibalabala oyo bashuker na ngai mobali akende obala ivoirienne tala suka na Bolandaka mwasi te ntango mwasi aloba ke no ah eza nango bon tofandi na biso eza yango na problème moko te bon okotelema no kaka olanda no traitement ya mindele te bayaya tant que mama volcanique tv azali nana ngombe mwana mongala mwana équateur mambenga ya lukanga rapide zwa contact Luka nga ata na fondation nana omona nga luka nga ata na les abeilles omona nga luka nga ata obeti ata 0033 7 80 05 86 79 naza wana nako repondre yo na minute na yo na seconde naza wana toujours mpo na bino soki obengi nga nako repondre yo tala ndenge babengani tata oyo aza na 65 ans Babengani ye. Basali combien d'annees na mwasi? Bibala bala oyo yaya bala soso ya mboka. Bokoki kobebana. Bobundi, bokatani bapota, ata a na poto boyokani te na kini ta mosusu baofanda bokosolola. Sikoyo awa nani okende na Cote d'Ivoire mpo ake kofanda na famille ya mwasi mpo basolola? Point d'interrogation. Bashuker na ngai mibali, nayebisaka bino, soki obalani na étrangère moko ke non, bofandi ne bookee bien, yaya, soki omoni mwa anomalie moko bozosala na nzoto, o roki ezolembalemba, o roki ezotelema mpe abien te, o nazobwaka mopepe, o nazobwaka mai moke, o nazosala mpenza te, so nakoti ka boye 2 minutes na gate tera, yaya, kima mbangu, kima mbangu. Na biso bato tozala na kati ya France, obetika 07 80 05 86 79, ozwanga moko Mama Volcanique TV. Naza awa na biso bino, naza pomba na kati ya kisi ya bokoko. Ata roki yango elala 11 ans, ezotelema. Boyokaki na semaine passée, mama wana nde abengaki, alobaki ke non, mobali nazali na problème hémorroïde, roki ebandeki kotelema te, mais ntango azwi batraitement epai na nga, roki ebandi otelema. Nayebisaka bino bapapa, papa oyo asalaka mosala atelemaka trop, papa oyo asalaka mosala afandaka trop, papa oyo asalaka mosala abimaka trop, atambolaka trop, yaya, espace soki epesami yo kaka na mokongo, yeba misisa roki no ekolemba, okozala susu na force te. Oyo nafandaka trop, na travaillaka trop, nafandaka trop, nazalaka trop en mouvement, yaya, zwaka, melaka ne fût-ce ata force contre force, eyebaka kokanga yo mikongo, baespace nyonso to eza na kati ya mikongo ekangama. Oyo pomba na kati ya kisi ya bokoko to nayebisaka bino, boya, naloba yango, nasalaka baaventure te, nayebi puissance ya bakisi na nga, nayebi yango, surtout alligator. Alligator, so omeli alligator, ata balobi oza nani, ata balobi oza nani, yaya, okotelema. Ata balobi okufa mokongo, yaya, okotelema. Ata ya 2 minutes, okotelema mpe okoti, osali mouvement mpe obini na alligator. Mais sikoyo ngai napesaka mingi traitement. Ozwi traitement na yo, obaki, osisi kobaka, otongola, osisi kotongola, obandi komela, yaya, ata balobi ke non, o oh, mwasi yana alingaka mpenza o 50 ku, yaya, okoniata ye yango mpe ya kimia nyonso tu, ya kimia nyonso tu, ta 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 ta, mpe mama asepeli. Tala nde bauti obenga ya shuker na biso. Nayebisaka bino, mwasi azalaka na mawa te na mbetu. Soki kuna roki ezotelema te, mwasi azala na mawa te. Mwasi, l'essentiel, hein? Soki atopesi ye 10 euro, atopesi ye 1 euro, ata ozopesa ye kaka non, provision nini, tout ça, o mbongo mwa mafuta nini, tout ça, yaya, mais na mbetu travaux eza, ah yaya, po atya libanda eza boye, ekozala boye, obwaki. Pourquoi? Parce que mwasi alingaka travaux likolo ya mbeto. Malgré biso basi mpe tosalaka na biso mpe travaux yango, mais mibali elekaka, parce que mobali akoki kobela même barein, parce que luketu ne mpenza ekoki même kobloquer mpe kaka na mo bamouvement na kaka ya boye, oyo kaka luketu krr. Mikolo toza ya mabina alligator, mabina alligator nde eza sur le terrain, mabina ngando. Oyo aza na mposa masuba ngando, aya kozwa masuba ngando. Nayebisa ye bino nyonso, nakitisi 25, tolongoli likolo, tout eza ya kokita. Mpe na bashuker nyonso tout oyo ya les abeilles, oyo ya fondation nana 40 40 40 40, boyebi nde tosololaka. Naza ya bino, nayesi bino, bokóma lokola papa nango te. Papa babimisi ye na age ya 65 ans. Boyebisa nga oke wapi? Boyebisa nga, akozwa susu mwasi na miniti oyo mpo afanda na ye, basala susu foyer, ekobanda nao ndeni? Ta batata mosusu nde bakufana na ba AVC. Bashuker na ngai, bolanda minoko ya basi te. So te, naza kose sentir na ngai l'aise, en plus ngai akenda na mosala, naza na fatigue, en plus nde oza bongo, eh, so okoti no kaka ata 2 minutes yana esala nga bien. Yaya, mokolo ya okutana na mutu moko ameleli alligator, aniati ye 5 heures du temps, yaya, akokangisa, aboto même na bavalise, aotya bilamba na chasse. Nde batie shuker oyo, batie bilamba na chasse, asimbi yango boye, babi: "Ale, sala noki okende, copain na nga azoya, sala noki okende, copain na nga nazwi azoya." E yaya, nalingi te koma na niveau oyo. Soki omoni ozofonctionne bien te, yaya, zwa contact. Naloba nini? Kisi na nga eza cure. Okoki kozwa yango cure ya 3 mois. Na 1 mois osa ozwi cure pendant 12 jours. Na 1 mois ozwi cure pendant 12 jours. Otongoli obaki pendant 6 jours, otongoli pendant 6 jours, omeli mpe na bakisi ya komela. Yaya natiki yo lisusu temps ti fin du mois, ozwi ata 18 jours ya repos ti fin du mois, nalokoti yo lisusu, ozwi su ta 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 traitement 12 jours lisusu. Après mois prochain, mois kolanda wana lisusu ozwi lisusu traitement. Yaya, ozonga mpenza na ba 20 ans plus tard, eza mpenza otelemi. Donc otelemi, donc mobali mpenza ke non, mobali atelemi. Donc so oh, mouvement mouvement na ndenge ya moke te. Oyo nayebisa bino eza bashuker na nga moko. Mwasi nakimaki likolo, okoki etelema te, mais lelo mwasi nazo regretter. Lelo mwasi nazo regretter. Nayebisaka bino, basi na bino nde baokima bino. Ngai mo mama volcanique nazali nakobalisa balisa bashuker na ngai nyonso tu oyo basi baokima bango. Azwi traitement, abiki, na balisi ye mpo tokende bien, parce que bino bashuker na ngai basi teti eleki bino mingi, parce que biso basi nyonso wana na France esi tolekana poto. C'est comme si basi balongoli bango bacerveau, bazwi baneige, batie biso na kati ya cerveau. Donc tozolekana. Donc mobali ye oleki déjà. C'est pas normal, c'est pas normal, c'est pas normal na bashuker na nga vraiment ya kosala mutu boye. Boyebisa nga bibalabala mpe napekisi bino bobala baétrangère te, mais nalobi fo bozala mayele, vigilant eleka. Mwasi, zala vigilante partout na makambo nyonso tu oyo ezoyela bino. Botala mpenza papa ndenge asimbi bachasse, babotoli na bavalise. Pourquoi? Parce que Roki ezotelema te. Tala nde bazobimise lokola mbwa. E vas-y, vas-y, c'est bon, fais vite, tu cherches quoi? Vas-y, c'est bon. Ata yo moko shuker na ngai, ata yo moko na boye. Tala tata oyo ndenge akomi na boye, na boye mpenza. Shuker ya mobali, nayebisa bino, na mema bino, boza ya ngai, bozwa contact. Bandeko na so bomoni bavideo ya boye, bopanza yango, panza yango. Peut-être eza na couple moko baolela, baoluka solution, baozwa te. Ta mosusu baza bana te, baoluka bana, baozwa te. Mama oyo aleki deya 45, 46, azokende ya na ba 50, oza na mposa obota. Mama volcanique azali pomba na kati ya kisi ya bokoko. Oza na pota libumu, hémorroïde, mutsopo ebima, ezodiembela, pota mokongo esilaka te, benga mama volcanique. Naza impuissance sexuelle oyo na otelema te, nde naza oyo nabela kutu AVC, Roki elala. Yaka, zalaka patient, zwa traitement na yo. Tala mwasi oyo auti kozwa zemi, azalaki patiente envers nga tout le temps. Abi mama, kaka na bakisi na yo na obota ya lelo. Otala résultat, aza sikoyo na zemi na biso. Ata so obengi yo kaka voi, mama naza ya kolala, mama naokoka te, naza ya kolala, azwi ya ye solution. Pourquoi? Parce que azalaki posé makolo mibale sur terre. Alobi nakozwa traitement ati na suka mpe nakozwa solution na nga. Bateya ya biso nini? Tozala na kondima te. Ntango omela kisi ya mama volcanique, ngai moko nanu mwana, l'homme à la taille de Dieu, ntango nyonso tu maboko likolo, ntango nyonso tu kobondela mpona bakisi, ntango nyonso tu Nzambe sopela sagesse, intelligence ya kotravailler mpona bakisi oyo avance toujours. Oyo mwana nga eye wana, héritier du trône, ntango azobondela mpo na nga, mapamboli na basagesse, intelligence nyonso to ezokoya. Bashuker na nga, nalingi bino mingi. Bopalangana palangana te, botika bimelamela oyo namela boye, namela boye. Yaka mpa mama volcanique TV oyo naoyebi so zwa oyo, zwa oyo, zwa oyo. Yaya, tosa na miniti moke kaka, tosa na miniti moke. Yaya, ozwa solution epa mama volcanique. Naza awa mpo na bino. Nayebisi bino, poto eza ya koninga, poto eza ya maboko na nga. Ata ofandi wapi, na États-Unis wapi, Canada wapi, benga mama volcanique TV, naza mpo na bino. Merci beaucoup bashuker na nga, nalingi bino mingi. Bozala malamu, bopanza video oyo. Fondation nana, babizu bizu na bino. Les abeilles 1, les abeilles 2, nalingi bino mingi. Bozanga l'homme à la taille de Dieu, héritier du trône, le président du présidium, kamata yo bisu papa, le fleuve Yangtze, Sese Seko, bokamata babisu na bino. Merci beaucoup, au revoir.